Totelema, totanga liloba Nzambe. Tokotanga na mokanda ya prophète Esaïe, chapitre 21, verset 11. Oracle sur Guima. Ô mes cris de sœur, sentinelle, que dis-tu de la nuit? Sentinelle, que dis-tu de la nuit? La sentinelle répond: le matin vient et la nuit aussi. Si vous voulez interroger, interrogez. Convertissez-vous et revenez. Amen. Que Dieu vous bénisse. Amen. Tosambela. Éternel Dieu notre Père, nous voici encore devant ta face. Toi qui nous as réunis à ce lieu. Tu nous aimes, ton amour est si grand que tu as envoyé ton Fils unique Jésus-Christ. Il est mort à la croix et il est ressuscité. Il nous a sauvés à la croix. Et c'est pourquoi nous te remercions encore ce matin pour tout ce que tu as fait pour nous à la croix en Jésus-Christ. Sois loué, sois glorifié ce matin. Dieu d'amour, au nom glorieux de ton Fils Jésus-Christ. Amen. Makila na Nkolo Yesu. Amen. Amen. Une, deux. Makila na Nkolo Yesu, oyo asopaki, ekoki na kotokola masumu na biso, ekoki na kotokola masumu na biso, ekoki na kotokola masumu na biso. Mosusu ekoki te kolongola mabe, bobele makila oyo na Mwana na Mpate, bobele makila oyo ya Mwana na Mpate ya solo, bobele makila oyo ya Mwana na Mpate. Moyibi asepelaki komona makila yango, lelo makila ekoki kosukola ngai, lelo makila ekoki kosukola ngai, lelo makila ekoki kosukola ngai. Yesu Mwana na Mpate okufelaki ngai, ozali na nguya lelo kolongola mabe, ozali na nguya lelo kolongola mabe, ozali na nguya lelo kolongola mabe. Motema na ngai etondi na esengo lelo, na Nzambe Mokonzi na lola abikisaki ngai. Nzambe Mokonzi na lola abikisaki ngai ya solo, Nzambe Mokonzi. Ndako na ye. Ekuna na likolo nakomona Yesu. Ekuna na likolo na likolo nakomona Yesu. Ekuna na likolo nakomona Yesu. Amen. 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 C'est vrai. Koya ya Yesu Kristo ekomi pembeni. Amen. Mpe Biblia etatoli ete kuna na likolo tokomona Yesu. Totangi likomi moko malamu. Esaïe 21 na verset 11. Wana koganga likolo na Duma. Bagangi kowuta na mboka na Sire, sentinelle to mokengeli, yo olobi nini mpona na butu? Mokengeli, yo olobi nini ntina na butu? Na verset 12. Wana mokengeli alobi, moi ezali koya. Amen. Mpe butu mpe ezali koya. Amen. Soki bino bokomitunana, bomituna, bomibongola mpe boya epai na Nkolo. Amen. Oyo ezali motuna koyeba ntango nini ozali kobika. Yo olobi nini ntina na butu? Sentinelle alobi oui, butu ezali mpe ntongo mpe ezali kotala. Amen. Mpe biso mpe ezali ndenge moko na biso na marche oyo tozali kotambola na yango, il faut mpe ntongo etana. Amen. Amen. Tobandaki, il faut mpe tokoma. Voilà. Nkolo azali komema lingomba na ye vraiment na suka. Ebongi na biso tomilengele. Parce que ndenge toyambaki liloba na ntango oyo tozali, ntango oyo toyambaki na ntango oyo tozali, boya na Yesu Kristo ekomi vraiment pembeni. Amen. Très très proche. Mpe bilembo nyonso tu ezali komimonisa. Bible etatoli biso na mokanda ya Psaume 25 na verset 3 ke baye nyonso bamipesi epai na Yahweh bakoyokisa masoni te. Amen. Lui n'est pas un fils d'homme pour mentir. Et bato nyonso même na présence na Nkolo ntango na ye azalaki, Psaume 25 na verset 3 tokoki kotanga yango. Tous ceux qui espèrent en toi ne seront point confondus. Amen. Bayo nyonso bazali kopetya elike epai na yo bakoyokisa masoni te. Ceux-là seront confondus qui sont infidèles sans cause. Kasi ba oyo oyo bazali na kondima te, bango nde bakoyokisa masoni. Amen. Amen. Toyebi meme na ba réunion na Nkolo na biso Yesu Kristo, ntango azalaki na se oyo, bato nyonso bayaki na nzela ya kondima. Problème nyonso ezalaki nango solution ya komonana. Moko te ayokisamaki soni. Mpe ye abongoli te, abongwami te. Ali lolenge moko lobi, lelo mpe libela na libela. Amen. Alobi ete moko na bino akoyokisa masoni te. Tala banda toyambaki liloba na esika tokomi, vraiment tokomi vraiment pembeni pembeni ete tongo etana. Soki ezalaki butu, oyo sentinelle alobi ete tongo mpe ezali koya, butu mpe ezali koya. Amen. C'est-à-dire chaque chose eza na ntango na yango oyo eza Nzambe azali kosala te ekokisama. Mais Nkolo na biso akoki kokokisa eloko ezali erreur te. Amen. Amen. Avant abanda koagir, il faut ramener biso nyonso tout d'abord dans la même pensée. Kolave biso, kolongola biso na confusion. Tozabi ete mon peuple ne sera plus jamais dans la confusion. Amen. Soki totangi na kati na eloba na Nzambe, na mokanda ya Luc chapitre 2 na verset 45, okotala Nkolo ndenge nini akorige erreur directement. Akoka kotika te erreur ezala katikati na langage. Même ya mama oyo amemaki zemi na ye. Na Luc chapitre 2 na verset 48, Bible elobi: quand ses parents le virent, wana ba boti na ye bamoni ye, ils furent saisis d'étonnement, bango bakamwe. Et sa mère lui dit, mpe mama na ye alobi: mon enfant, pourquoi as-tu agi de la sorte avec nous? Mwana na ngai, mpo na nini yo osali boye na ntina na biso? Voici, ton père et moi, nous te cherchons avec angoisse. Tala eke ngai mama na yo na tata na yo tozali koluka yo vraiment na bobangi mingi. Wana bango bazali kozonga Jésus azalaki kati na temple na âge ya 12 ans. Ye atikalaki kosolola na bampaka ya lingomba. Libota ekendaki, me bayotala ete ye na nzela azalaki te. Awawa Maria atanke motu alobi na ye: mwana na ngai, ngai na tata na yo, amen, moi et ton père tozali koluka yo. Mais kaka Marie wana ayebaki yango bien, c'est vrai que nani, Joseph alaki papa ya Jésus te. Et directement Nkolo akoki kotika erreur wana te. Na Luc 2 49, il leur dit: pourquoi me cherchiez-vous? Mpo nini bozali koluka ngai? Ne savez-vous pas que je m'occupe des affaires de mon père? Alléluia. Amen. Boyebi te ke il faut nakipe makambo ya tata na ngai? Azongisi directement Marie na nzela pour lui dire que j'ai un père céleste. Amen. Que je dois m'occuper de lui, de mes affaires de mon père. Ntango asekaka, alobi na basi: va dire à mes frères, je monte vers mon père et votre père. Amen. Là, il était dans la chair en tant que fils de l'homme, mwana na moto bazali kotambola au milieu de sept chandeliers d'or. Ezalaki ye moko nde tata, ye moko azali mwana, ye moko mpe Molimo Mosantu. Mais na ba attributs na ye, fallait ekokisama na misala directement, parce que akokaki koka te kotika erreur wana. Acorriger Marie directement: je dois m'occuper des affaires de mon père, pour lui dire que cet homme là, c'est ton mari, mais il n'est pas mon père. Amen. Et ye Marie ayebaki bien na nzela nini mwana oyo awutaki. Ayebaki. E lelo mpe na ba confusion nyonso batie na mokili, Seigneur faut abala ye yango, parce que akomi prêt maintenant pour nous bénir. Amen. Il y a un seul Dieu, un seul baptême. Amen. Amen. Une seule foi. Amen. Bayeli biso banzambe ebele, batata, mwana, Molimo Santu, ya trois dieux. Le Seigneur corrige pour remettre aux gens la parole, les frères comprennent que le Yahweh de l'Ancien Testament, c'est Jésus dans le Nouveau. Amen. Amen. Il y a un seul Dieu, c'est lui Yahshua. Donc il ne peut pas sceller l'erreur. Il faut maintenant kolaver d'abord milimo ya bato nyonso tu bautaki dès avant la fondation du monde. Nzambe ayebaki bango, bakoka kozongela la pire parole et puis baza barecevoir la plus grande bénédiction tozali kozela. Donc Dieu ne peut pas sceller l'erreur. Oyo etali Sainte Cène, repas du Seigneur, il faut tozonga kosala yango ndenge Biblia elobi. Amen. Eza te bozwi, bolambi biloko na bino na bandako, boye bobandi kolia na église, bolobi te wana nde repas du Seigneur. Non, il faut un pain sans levain. Amen. Pétri à l'huile d'olive concassée. Amen. Il faut bato bamela vino, vin pur. Et puis il y a les lavages des pieds. Wana baordonnance oyo Nzambe atikaki ye moko. Bato basukolana mpe makaka. Soki osukoli makaka te awa na se awa, me kosukola makaka yango mokolo nini? C'est-à-dire na présence na Nzambe kozala te. Dieu ne peut pas sceller l'erreur. Amen. Amen. Na mokanda ya Hébreu chapitre 10, à partir ya verset 16 à 24. Tomonaki ete le royaume de Dieu n'est pas le manger ni le boire. Hébreu chapitre 10, na verset 16 à 24. Voici l'alliance que je ferai avec eux. Tala boyokani oyo nakosala na bango. Après ce jour-là, dit le Seigneur, je mettrai mes lois dans leur cœur. Nsima na mikolo wana, elobi Nkolo, ngai nakotia mibeko na ngai kati na bango. Et je les écrirai dans leur esprit. Mpe ngai nakokoma bango yango na molimo na bango. Il ajoute: Et je ne me souviendrai plus de leurs péchés, ni de leur iniquité. Amen. Amen. Mpe ngai nakokanisa lisusu mabunga na bango te to na masumu na bango. Or, là où il y a pardon de péché, il n'y a plus d'offrande pour le péché. Mpe esika nini bolimbisa masumu ezali, kopesa lisusu kabo na masumu ezali te. Amen. Amen. Awa mpe ezali nzela oyo Nzambe azolakisa biso epai nini abâtir. Nzambe abâtir sentier na ye. Na kati ya sentier wana ya le pardon, c'est-à-dire makila na Yesu Kristo. Bible ete Nzambe na biso asopaki makila na ye nsima kopesa bomoi na ye. Le sang était répandu pour le pardon de plusieurs. Et ntango asekwi, Bible elobi ete il a traversé le sanctuaire céleste, amataki na lola, traversé sanctuaire céleste mpe akoti na balieux oyo ya bule, non avec le sang des boucs et de chèvres, mais avec son propre sang. Amen. Amen. Ce sang qui crée ngolu likolo na ngolu, parce que eza so na problème mosusu. Bato ebele bazocondamner ndeko moko mwasi aye epai ya ndeko mosusu, alobi: voilà, message elobi ete soki ndeko mwasi asalaki likambo songolo na vie na ye, akozala pardonné, mais aza justifié te. Amen. Amen. Mais kotalela liloba na Nzambe, Bible ete sentier oyo biso tozali eza sentier oyo ekoki kotangela motu mabunga te. Amen. Voilà. Amen. Amen. Le Seigneur a répandu son sang na nzela wana. Donc condamnation mpona moto arappeler yo masumu na yo te, oyo osalaki boye, oyo osalaki boye, non. Soki okoti na nzela wana, c'est le pardon. Amen. Et le Seigneur a fait la promesse ete je vais leur donner un nouveau cœur, nakopurifier bango en tout. C'est-à-dire soki yo okoti katikati na liloba oyo na emoniseli, na chemin oyo, pour Dieu tu es déjà sanctifié. Amen. Tu es saint, tu es justifié. Amen. Eza eloko moko te okoki kosala ete ofule makila na Yesu Kristo na makolo na non. C'est pourquoi omoni te makila wana etianaki na balinteau, etiamaki na se te, na entrée te, mpo na kofouler yango te. C'est une grâce. Amen. Okoki condamner moto te. Quand quelqu'un vient devant le Seigneur, vient dans la parole, moto wana, le Seigneur oublie. Amen. Amen. Babi même moto oyo oyoki kaka bwakaka bombe wana na Hiroshima wana, ntango atali badégâts oyo esalamaka, mais azalaki calme te. À la fin azongi epai ya prophète Branham, aconfesser masumu na ye, abondeli, il a donné sa vie à Christ. Abi te nayebaki te, c'était une service commandé kokozala boye. Et quand il entre dans la parole, Amen. il entre dans ce chemin, Dieu pardonne. Oui. Amen. Okoki kotangele masumu na yo te, masumu te oyo ndeko wana asalaki boye, asalaki boye. Quand quelqu'un vient en Christ, Bible wana elobi, Bible elobi ete tous ses péchés sont pardonnés. Amen. Parce qu'il faut toyeba ndenge nini tozali kotambola, toza kokende ndenge nini, toza kokɔta na accès wana ndenge nini. Mitia na biso ezali lelo koyeba ntango nini oyo tozali kobika. Biso toza déjà depuis 2000 ans, Nkolo akufaki na ntina na biso. Le Seigneur aza kolongola biso tout simplement oyo nyonso mpe ezali ya pensée moko eza biblique te, la confusion. Amen. Il nous nettoie au jour le jour. Soki lelo oyo ozwi suite te, zela moko mosusu okoyawa esika oyo koyoka ete epai yo oza koyiba te, Nzambe akofungola wa mayele. Amen. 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 Oyo aza mundele, oyo akokoba boye boye te, mwasi wana aza boye, aza ekolo, non. Quand il vient en Christ, il est pur devant Dieu. Amen. Dieu ne voit pas biloko na bino ya mokili wana. Tokozonga na liteya na biso mpo bato basentinelle azali kotuna tokomi ntango nini. Oyo to na sentinelle, tokomi ntango nini? Quelle heure est-il? Na mokanda ya Apocalypse chapitre premier na verset 3, la Bible dit: heureux celui qui lit et ceux qui entendent les paroles de la prophétie et qui gardent les choses qui sont écrites, car le temps est proche. Amen. Babete esengo ezali na moto oyo azali koyoka liloba na lisakoli mpe ye azali kobomba makambo oyo ekomami, mpo ete ntango ekomi pembeni. Le temps est proche. Omoni ete depuis ba age eza kaka depuis Ephèse ti kokóma na age ya Laodicée, bato balobaka le temps est proche, Jésus vient bientôt, Jésus vient bientôt. Mais maintenant, nous sommes au temps où le Seigneur, en nous donnant la prophétie, en révélant la parole prophétique, il nous dit que réellement, il n'y a plus de temps. Amen. Parce que tout tozoloba le temps est proche, c'est-à-dire Nzambe apesi prophétie. Prophétie wana efo ekokisama. Par exemple, na Esaïe 40, Nzambe nde ayebisaki na verset 3, alobi ete il y a une voix qui crie dans le désert. Mongongo moko ezali koganga na désert. Ezalaki lisakoli. Bato ebele bazalaki kozela bamona likomi wana kokokisama. Depuis na ntango na Esaïe. Mais ntango, quand le temps fut accompli, bamonaki moto moko aye, abandi koloba, koteya. C'était Jean-Baptiste. Pe likomi elobi ete c'était lui la voix. Amen. Amen. Donc, ce qui était le temps qui est, oyo bato bakokanisa le temps approché, mais au moment favorable, Nzambe akokisi liloba yango. Et quand maintenant la parole prophétique ekokisami, donc maintenant il y a l'accomplissement de la parole. Amen. Liloba wana nde maintenant ekokisami. Tozwa nano na Luc chapitre 3, na oyo etali Jean-Baptiste, à partir ya verset 2. Et du temps des souverains sacrificateurs, Anne et Caïphe, la parole de Dieu fut adressée à Jean, fils de Zacharie, dans le désert. Et il alla dans tous les pays des environs du Jourdain, prêchant le baptême de repentance pour la rémission des péchés, selon qui est écrit dans le livre des paroles d'Esaïe le prophète: c'est la voix de celui qui crie dans le désert. Préparez le chemin du Seigneur, aplanissez ses sentiers. Amen. Amen. Oyo Jean-Baptiste azalaki likomi oyo epesamaki na Ancien Testament, na Isaïe 40. C'était ntango epesamaki, moto na moto azalaki kos'apprêter amona likomi wana ezalaki kokokisama. Mais au temps marqué, likomi wana ekokisamaki, c'était devenu une réalité. Amen. Parce que ndenge tozali awa, toza bâti sur les promesses de l'Ancien Testament. Nzambe apesi biso bilaka, bilaka wana eza na Ancien Testament, et au temps marqué, ça doit s'accomplir. Et même ntango na Yesu Kristo, c'était la même chose. Likomi elobi ete une vierge concevra, mwasi moko moseka akobota. Mais au temps marqué, depuis Esaïe, au temps marqué, liloba wana ekokaki une réalité. Amen. Amen. La parole était devenue réalité et Jésus-Christ est né. Il en est ainsi na oyo etali katikati na biso lisakoli. On nous a donné des promesses. Maintenant, faut toyeba ntango nini tozali kobika. Tokomi vraiment pembeni, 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 c'est-à-dire tosi toyambi liloba. Soki ezalaki na butu, maintenant ntongo ekomi etana. Amen. Si le Seigneur doit venir maintenant, il est à la porte, parce que accomplissement ya makomi nyonso tu kolakisa ete boye na Yesu Kristo ekomi pembeni. Oyebi, toza na mwa ya tokoti na mwa ya mars. Epai nini mateya oyo sur le sceau eteyamaki? D'abord, c'était na le 28 février. Nzambe ayebisaki mombo mosali ne William Branham ke akozongisa, azonga na mboka kuna, akoka korévéler ye maintenant liloba na Nkolo. Amen. Amen. Mpe ndeko mowumbu mosali azongaki, barévéler ye maintenant oyo ezalaki les sept sceaux. D'abord, tokomona bapromesses oyo nini, makambo nini eza kovivre na mokili na biso. Ete dire déjà lisakoli epesamaki. Abi kende mena na kofungolela yo oyo ezalaki baso, ezali biloko ebombanaki na Daniel. Bayebisaki Daniel, balobi ete kanga makambo wana, ezala scellé yango, quelque chose oyo eza scellé, c'est-à-dire ezali secret. Mais na ntango na suka ekofungwama, mpe mayele ya bato ekofungwama. Amen. Mayele ya bato ekokóma mingi. Tozomona situation ezoleka par exemple na Ukraine, c'est vrai, ezopesa biso nyonso to mpasi, mais ezali liloba na Nzambe, il faut ekokisama. Amen. Amen. Liloba na Nzambe il faut ekokisama. Bato mosusu bakokanisa: "Oh non, oyo babombo wana azoloba ekokwea." Non, eza ntango wana te. Na mikanda oyo ndeko atangeli biso baso, toyebi ke prophète ayaki na barévélation ebele. Ndeko William Branham ayaki na ba révélation Soki tokoki kozwa quelques révélations, tokoka kozongisa encore, korafraîchir mayele na biso. Ntango Nzambe afungoleli ye liloba, ye nde ayaki na révélation kolakisa biso ete le Yahweh de l'Ancien Testament, c'est Jésus-Christ dans le Nouveau. Amen. Tokozwi na Apocalypse chapitre 10 na verset 7. Abeti wana eza dernier mystère oyo ekofungwama na bana na Israel. Bakoya koyeba ete Yawe oyo Yesu Kristo banyokoli, c'était lui Yahweh. Mais emoniseli wana lelo eza katikati na biso na nzela ya évangile. Ayaki kofungola sur le mystère du royaume de cieux na Matthieu chapitre 13 au verset 11, koyeba ete bokonzi na Nzambe eza wapi. Mpe tomonaka yango te, misusu bazali mosika, misusu bazali pembeni. Mais problème eza faut ozala kati na mokonzi na Nzambe. E na Matthieu chapitre 13 na verset 11, abi ete esengo oyo eza mpona biso, mpona toyebi mabombani ya bokonzi na Nzambe. Ce n'est pas révélé à tout le monde. Amen. Amen. Ye moko mosakoli oyo ayaki na mystère de figuier symbolisant Israël na Matthieu chapitre 24 verset 32, Osée 9 10, koyeba ete Israël, c'est lui le figuier. C'est une révélation epesamelaki biso. Toyei na révélation moni sur la semence du serpent, koyeba ete ndenge nini ezalaki na ebandeli. Amen. Bato ebele bazososola te koyeba na ebandeli création ezalaki ndenge nini. Kayen azalaki mwana ya Adam te. So otangi na génération ya Adam, Kayen aza te. Mais balobi na mbotama, Ève, c'est la mère de tous les vivants. Amen. Amen. Lokola ndenge Jésus Christ acorrigeaki Marie, c'est vrai, Marie azalaki ye nde aboti bana nyonso bazalaki na ndako ya Joseph, mais Jésus azalaki na tata na ye. Amen. Et il a corrigé de même que Ève fut la mère de tous les vivants, mais Adam n'est pas le père de tous les vivants. Il n'était pas le père de Caïn. La Bible dit que Caïn avait pour père le diable, le serpent ancien. Et révélation na moto ayelaki biso yango, tozwi yango na ntango na suka, ntango lisakoli efungwami. Le Seigneur a ouvert le mystère. Toza na mystère ya iniquité, koyeba epai nini mangomba oyo ezali kosala na ndenge ya mabe. Nous, on connaît cela. Alors ye kofungolela biso le 28 mars, Nzambe ayebi na ye te afungoleli biso batali baso. Baso Daniel, bayebisaki Daniel ete bomba yango, na ntango na suka ekofungwama mpe mayele ya bato ekomonisama. Amen. Amen. Les sept sceaux ezalaki na février nde ba molimo eyaki. D'abord eyaki constellation de sept anges. Bamonaki, komonaka ntango tozwaka foto oyo, soki otourne yango, okomona elongo ya Christ eza na kati. Amen. Wana nde bakitaki mpo koyebisa mosakoli te mena tokofungola liloba, la révélation des sceaux. E soki tokokende na mwa résumé mbangu, omoni eza sceau, eza eloko oyo ebombani, c'est une révélation. Par exemple, Apocalypse, c'est une révélation Amen. ya Yesu Kristo. Amen. Baoyo baza na babrochure bakoki kotanga yango na ndako, mais tokoki korafraîchir encore mémoire soki tozwi na Apocalypse chapitre 6 na verset 1 à 2. Bible elobi: j'ai regardé quand l'agneau ouvrit les sept sceaux et j'entendis l'un des quatre êtres vivants qui disait comme d'une voix de tonnerre: Viens. J'ai regardé, voici parut un cheval blanc. Celui qui le montait avait un arc, une couronne qui lui fut donnée, et il partit en vainqueur et pour vaincre. Alléluia. Ntango bafungolaki bilembo, il y avait d'abord, bamoni moto amati na punda. Punda wana aza na apparence punda ya pembe, mpe alati elamba ya pembe, aza kochevaucher. Bato ebele baza kokanisa ete ezali Christ. Amen. Bakokanisa ezali Christ, mais na révélation oyo tozwi, balobi non, c'est l'antichrist sur le cheval blanc. Amen. Il tue par un esprit de mensonge, kokosa. Amen. Amen. Mingi bakanisaki eza Christ, mpe misusu ti lelo bakanisa so bamoni a cheval blanc eza kaka nkolo. Non, balobi te, l'antichrist oyo, esprit ya mabe eye na nzela moko lokola nyoka. Maintenant il tue par un esprit de mensonge, kokosa. Nzambe akondima erreur te. Amen. La trinité est du diable. Amen. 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 C'est pourquoi Jésus a corrigé qui? Non, non, moi j'ai mon père, je dois servir. Nakosala mosala ya tata na ngai. Dieu ne peut pas accepter les mensonges. Ebongosakola azwaki yango na mokanda ya Matthieu, akomparaki Apocalypse 6 1 à 2 na mokanda ya Matthieu 24 4 à 40 à 5. Matthieu 24 4 à 5. Jésus leur répondit: prenez garde que personne ne vous séduise. Alléluia. Amen. Bokeba, mutu moko azimbisa bino na nzela mabe te. Car plusieurs viendront sous mon nom, disant: c'est moi qui suis le Christ, et ils séduiront beaucoup de gens. Po bato ebele bakoya na nkombo na ngai, ah, ngai nde nazali Christ, mpe bakoséduire bato ebele. Mais d'abord l'antichrist aye d'abord, ndenge ayaki, ayeli bato Bible, mais na nzela mabe. Amen. Un menteur, amemi fausse doctrine, akoya azolobela wana mongongo malamu, mongongo ya se, tout ça, mais na kokosa ndenge ebandaki na ebandeli. Fo toyeba tozongisa na molimo na oyo ezali baso ndenge efungwamaki. Nsima tokoyeba période oyo nini tozali kobika mpe likambo nini tozali kozela biso. Amen. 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 Donc oyo ekomamaki na Matthieu 24 4 5, Jésus leur répondit: prenez garde que personne ne vous séduise. Moto aya kokosa yo te. Tokomi na temps oyo kondima mensonge te. Si quelque chose n'est pas dans la Bible, rejetez ça. Amen. Tomoni ete oyo bazali na kati na Kristo bakoyokisama soni soki moke te. Amen. Mais oyo bazali bainfidèle, ils seront confondus kala mingi te. Tokomi vraiment na temps oyo ya suka, Nzambe akoka koagir, akoka koabénir balibota na ye. Amen. Maintenant, na deuxième sceau, na Apocalypse 6 3 à 4: quand il ouvrit le second sceau, j'entendis le second être vivant qui disait: viens. Nayoki ntango bafungoli oyo ebombami ya mibale, namoni oyo moto ya mibale alobi na ngai: yaka. Et sortit un cheval roux. Celui qui le montait reçut le pouvoir d'enlever la paix de la terre, afin que les hommes se gorgeassent les uns des autres, et une grande paix lui fut donnée. Amen. Amen. Moto azalaki komema komata na kati ya punda wana oyo aza na forme ya makila, roux, c'est-à-dire couleur ya sang, bapesi ye pouvoir alongola kimia na mokili, na ntina ete bato bakoka kosala nini? Kobomana. Mpe epe monene epesaki ye. Politique na religion ekangami. Amen. Amen. Pour agir, koboma bato. Oyebi, par exemple, dans l'an 1900 1556. L'église du monde etuaki au moins 68 millions de protestants. Tokomona kaka kuna na Ukraine bakufi, mais wana ezalaki lokola comme une guerre sainte. Soki olingi lokuta te, liboso aye na mayele mabe, aye na badoctrine na mabe, ensuite akomi koimpose, parce que ye asi azwi politique, azwi mpe lingomba na nzela mayele mabe, abandi koimpose koboma mena physiquement comme ça. Et Seigneur aye koyebisa biso na Matthieu 26 6: "Vous entendrez parler de guerre et de bruit de guerre." Alléluia! Eza makambo ya lelo te. Deja na ntango wana, antichrist na cheval oyo ya makila amati, acréer baguerre. Komona baguerre oyo eza kaka kosalama boye te, c'est créé na bato, parce que ye mposa na ye ezali il faut makambo oyo elekaki emonisama. Ayeki na nzela mabe liboso, on dirait moto ya malamu na cheval blanc, ayemi na kokota sikoyo koboma na nzela baguerre. Basali minduki, bakofinanse kote oyo, bafinanse kote oyo, ale bokende bitumba. Gardez-vous d'être troublés, car il faut que ces choses arrivent. Amen. Mais ce ne sera pas encore la fin. Amen. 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 Oyo tozoloba oyo eza makambo elekaki déjà, mais ezozongela biso. Tokomona mpona nini ezongeli biso. Donc ayaki na ndenge ya mayele mabe, aye maintenant na ndenge maintenant awa aboma, mais na nzela ya bitumba akosala toujours batrouble. Bino bokomona makambo ezosala, mais na nsima wana eza na elombe moko, moto aza na base ya biloko. Amen. Amen. Même makambo ezoleka sikoyo, baaméricain babiso mponi bazoboya kokota, babi toyebisaki baeuropéen boélargir makambo na bino te, bokodéranger mutu kuna, mais bango bayokaki te, ils ont élargi, voilà maintenant conséquence. Et ntango baza koélargir, c'est quelqu'un, un esprit. Amen. Amen. Komona boye te, c'est-à-dire un esprit ezali koagir, l'antichrist, motelemi na Yesu Christ, c'est lui. Na troisième sceau, na Apocalypse 6 5 à 6: "Quand il ouvrit le troisième sceau, j'ai entendu le troisième être vivant qui disait: 'Viens.' J'ai regardé, voici paraît un cheval noir. Celui qui le montait tenait une balance." Amen. Amen. Abandi mena koteka. Soki obéir te, toi okosomba te. Bokomona ndenge lelo même Russie basi bafreiner likolo ya guerre oyo. Amen. Amen. Mpe ça doit s'appliquer. Ezalaki makambo oyo elekaki kala. Et la Bible dit: "Et j'ai entendu au milieu des quatre êtres vivants une voix qui disait: 'Une mesure de blé pour un denier et trois mesures d'orge pour un denier, mais ne faites point de mal à l'huile et au vin.'" L'antichrist sur le cheval noir aza kodistribue doctrine na ye tout en vendant ça. Aprovoke mpe baguerre, asere bino financièrement. Bomo komona ndenge même na Russie oyo, ndenge économie na ye kozala brûlé, parce que afina bas oyo eza nanu bitumba oyo ya baguerre du ciel te, non, ekoya. Oyoki na bias balobi ete soki oyo obwaki likolo ekozongela yo. Il y aura des guerres, minduki eza na likolo kuna, fo ezonga. Mais ntango ekozonga, nous nous serons déjà enlevés. Amen. Nous ne serons pas là. Mais pour le moment, c'est l'écriture qui s'accomplit. Il y aura des guerres, une nation se lèvera contre une autre. Amen. Il y aura des tremblements de terre. Déjà balakisaki déjà mosakoli. Ça, c'est le troisième sceau. Eza en rapport avec Matthieu 24 7: "Une nation se lèvera contre une nation, un royaume contre un royaume, et il y aura en divers lieux des famines et des tremblements de terre." Alléluia! Bisika mingi nzala ekoya. C'est un esprit qui fait ça, un esprit antichrist. Mais abandaki d'abord lokola motei, aya akoti moto bitumba, maintenant abandi koteka. Ça, c'est le troisième sceau. Maintenant tokomi na quatrième sceau, parce que l'église est enlevée na quatrième sceau. Amen. Amen. Na moment oyo biso tozali maintenant, qui dit Apocalypse 6 7 à 8: "Quand il ouvrit le quatrième sceau, j'ai entendu la voix du quatrième être vivant qui disait: 'Viens.' J'ai regardé et voici paraît un cheval d'une couleur pâle. Celui qui se le montait se nommait la Mort." Alléluia! Amen. Maintenant na quatrième sceau eza koenglobe bacouleur oyo nyonso, c'est-à-dire couleur blanc. Soki ozwi na couleur ya makila, ozwi na couleur ya noir, ntango osangisi yango, ça vous donne oyo babengi couleur pâle. Amen. Amen. Mélange ya trois couleurs, c'est-à-dire tout ce qui était dans na ntango na kala eza se manifester maintenant na ntango na biso. Batremblement de terre tokomona, tolaki kotango kaka na baclasse, mais oyo Nyiragongo etomboki, bainondation bokovivre yango, baguerre toyoka kaka o guerre, etumba ezalaka boye, mais maintenant nous vivons ça. C'est-à-dire nyonso ezalaki na ntango na kala, ça se mélange maintenant à notre temps. Mais maintenant azwi amaquiller couleur na ye, il crée des troubles. Oyebi ete Daniel amonaki na vision na ye na Daniel 7. Soki okoti na mokanda ya Daniel 7, amonaki Nzambe alakisi ye banyama mine. Mosusu azalaki lokola forme ya lion na bamapapu, mosusu lokola ours, mosusu léopard, mpo ya suka nde balobi ete ye azalaki nde nyama moko terrible. Mpe Nebukadnezar amonaki na ekeko na ye eyaki, mpe mosusu ezalaki tête d'or, misusu boye. Nzambe ayolakisa ete ezalaki baempire oyo ezalaki faut edominer na mokili. Y avait l'empire babylonien, les Médès et les Perses, l'empire grec et le dernier empire, c'est l'empire romain. Amen. Amen. C'est-à-dire, pour nous gouverner mokili oyo, il faut ozala spirituellement fort. Amen. Et il n'y a pas une église où eza fort comme l'église de Rome papale. Baza partout. Omona même baélection, so bango balobi ete motu wana alekaki te, baza na batémoin na bango partout, ntina bazamba spirituellement. Et ils sont venus avec un mensonge. La Trinité, c'est un mensonge. Tout tourne autour de cette église du monde là. Il vend des armes, il a beaucoup d'argent. Il tue. Pourquoi ba jésuites wana sont des gens qui tuent toute une armée. Et babete, c'est lui qui a le pouvoir sur tout. Bato nyonso, bakonzi nyonso. Acréer guerre comme ça, bayebaki soki bokei, bokei, bozopusana pe même na Poutine akotomboka. Et ils ont fait ça. Parce que l'Union européenne, siège na yango, c'est à Rome. Amen. Amen. Euti kaka kuna. Siège ya Union européenne eza géré na bato wana. So bosimbi moto oyo, bopusani nana, et il fait ça mpona qu'il y ait de guerre. Babanda bateka biloko na bango, bibundeli na bango, tout ça. Et puis kote oyo bakoserrer, nzala ekota. Ce n'est pas encore la guerre nucléaire, parce que toza encore na temps ebele etikali. Amen. Amen. Ici, la Bible dit que tant tokomi na 5, na 4e sceau, l'église est enlevée, parce que le cheval pâle, c'est la couleur de la mort, c'est-à-dire la séparation éternelle avec Dieu. Omoni côté mosusu il y a l'écuménisme. La semence du serpent se marie avec la semence de Seth. Mélange ekoti, tout est mélangé. Et Nkolo alobi, c'est encore rapport avec Matthieu 24, 1 à 8: tout cela ne sera que le commencement de douleur. Amen. C'est-à-dire tokoki kocompter eloko mosusu te na mokili oyo. Il faut venir en Christ. Amen. Amen. Ce n'est que le commencement de douleur. Omoni bato mosusu bazalaki na Ukraine, tolandi batémoignage ya mama moko abi: tozalaki bien na mobali na ngai, toinvestir, mais dans un grain de temps nyonso ekei. Il ne s'y attendait pas. C'est-à-dire que le monde, vous ne pouvez plus rien attendre de bon. Amen. Mais la Bible dit: au vin et na l'huile, bosala mabe te. Amen. C'est-à-dire, tant que nous nous sommes encore sur la terre, Amen. il n'y aura pas de choses oyo ekoki koma o beningisa vraiment babombe wana baza koloba ekosalama te. Nous devrons d'abord partir. Voilà. Le Seigneur dit: tout cela ne sera que le commencement de douleurs. Et tous ces sceaux, premier sceau, deuxième, troisième, quatrième sceau, ils ont passé dans le moment ya église, moment na biso. C'est-à-dire, nous sommes maintenant au temps où premier sceau, deuxième sceau, troisième sceau, ebalani. Tout ce que toyokaki, makambo ya lokuta, ezomonana makambo ya Nzambe. Le diable lui-même est entré maintenant dans la Bible. Amen. Il vient maintenant avec l'écriture. Il est écrit. Si la Bible dit il y avait un antichrist, maintenant il y a plusieurs antichrists. Amen. Banzambe mike, badémon mike, ebele bapanza. Ils ont créé leur royaume dans le royaume de Dieu. Et dans le quatrième sceau, Bible elobi ete maintenant c'est la couleur de la mort, un mélange ya pasi oyo nyonso ezalaki na ebandeli, ya mibale, ya misato, ya mine. Bible elobi ete la création tout entière soupire. Amen. Amen. Ça, ce n'est que le commencement. Mais Nzambe mpe mpona bana na ye alobi ete je viendrai vous prendre Amen. pour que là où je suis, vous y soyez. Amen. Mais avant, il faut nalakisa mokili. Je vais ébranler, nakoningisa mokili, nakoningisa lola. Je vais ébranler la terre et le ciel. Bakoningana, mais toyebi oyo etali biso, tokoningana te, parce que le Seigneur nous a donné un royaume inébranlable. Amen. C'est-à-dire aucune épreuve ekokoya kobundisa yo oyo eleka yo na makasi. Amen. Eza te. Amen. Le Seigneur a tout pourvu pour nous. Amen. Bible dit que nos noms ont été inscrits dès avant les fondations du monde. Amen. Et Nkolo a été immolé avant la fondation du monde. Amen. Akufai déjà mpona biso. C'est pourquoi moto akoki kopesa oso bacondamnation eza te. Et puis yo mpe eza te tobi balobi te ke o boteka biloko na bino, bobanda non te, vivez modestement. Amen. Voilà. Amen. Amen. Mais sachant que nous sommes partants. Voilà. Amen. Mais avant le départ, la Bible dit que la création tout entière soupire Amen. Et attend de la manifestation des fils de Dieu. C'est-à-dire, pour le moment, création mobimba ezoluka bana na Nzambe baza wapi, bamonana. Parce que quand l'Église sera manifestée, omoni te puissance ya bana Israël ndenge tomonaki, c'était dans leur temple. Et puissance ya lingomba, la Bible dit que c'est dans son Église. Amen. Je bâtirai mon assemblée. Tous les dons doivent revenir comme c'était au commencement. Amen. Amen. Ndenge ezalaki na église ya ebandeli. Na église ya ebandeli, soki otangi Bible, elobi ete ce jour là, le jour de Pentecôte, banation nyonso, bajuif oyo bazalaki na banation nyonso, tout bazalaki. Donc toutes les nations ont été rassemblées. Lisons Actes chapitre 2. Actes chapitre 2. Bible dit, les jours de la Pentecôte, ils étaient tous ensemble dans le même lieu. Mokolo na Pentecôte, bazalaki bango nyonso ensemble na esika moko. Amen. Tout à coup, il vient du ciel un bruit comme celui d'un vent impétueux et il remplit toute la maison où ils étaient assis. Mpe mbala moko mongongo moko ya makasi eyaki mpe etondisaki na ndako epai bango bazalaki. Des langues semblables à des langues à feu parurent, séparés les uns des autres, se posèrent sur chacun d'eux. Ils furent tous remplis du Saint-Esprit. Amen. Amen. Dans verset 6. Or, il y avait en ce jour à Jérusalem des Juifs, hommes pieux de toutes les nations qui sont sous le ciel. Amen. Amen. C'est-à-dire que toutes les nations. Soki moto wana azalaki o ambassadeur na RDC, fallait azonga kuna avivre yango. Donc toutes les nations, mpona ye mpe kotémoigner. C'est-à-dire toutes les nations étaient là, bamonaki makambo wana. Ils ont mis la main puissante du Seigneur. Amen. Amen. Et le Seigneur a fait la promesse que le commencement des ezalaki na ebandeli, ça doit être la même chose comme à la fin. Amen. Voilà. C'est-à-dire l'Église doit être identique. C'est pourquoi il faut d'abord balayer, combattre l'esprit wana nyonso tout na kati ya assemblée ezala te. Le mensonge doit partir. Yango nde eza base ya tout. De faux Christ. Mais tout ce qui arrive, remerciez seulement le Seigneur, parce que Bible dit que c'est le commencement des douleurs. Amen. Oyo bakokende te, ça sera encore pire. So mama wana alelaki na Ukraine, abi te vraiment toinvestir, ntango totongi ndako na biso ya kitoko, tosomi mituka na biso, ebombe ebandi ekwei. Pour dire que tout est vanité. Amen. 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 Nous devrons nous préparer pour le retour de Christ. Babete dernière bête wana, royaume wana na suka, eza royaume oyo ekoya na ndenge moko ya koravager. Mais na ekeko oyo Nebukadnezar amonaki, omona ete basali baalliance oyo ezali ozwi argile na fer, bokangisi yango, à la fin ekobukana. Et ça sera par la main puissante du Seigneur lui-même. Amen. Amen. Donc pour le moment. Oyo tozali komona, c'est à Matthieu 24 qui s'accomplit. Baguerre nucléaire wana, non, Dieu a un projet. Soki otali na baprojet oyo, baprogramme ya Nzambe, ndenge Biblia elakisi yango, on peut voir le plan, quelques plans de Dieu pour l'humanité. Na moment oyo tozali kosala kotanga oyo kokomia oyo Paul alobaki, Jacques alobaki yango, alobi te: Dieu a jeté les regards parmi les nations pour choisir un peuple qui doit porter son nom. Pendant makambo wana nyonso ezosalama, Nzambe abwaki regard na ye na mabota. L'évangile maintenant est prêché. Matthieu 24, 14: cette bonne nouvelle sera prêchée dans le monde entier pour servir de témoignage. C'est-à-dire to tozali kosala, même na bainternet bakolanda yango. Et Seigneur a pourvu epai nini nourriture evandi. Matthieu 24, 45 à 47, mpo neti bana na ye balia batonda. Nous sommes en train de manger. L'homme ne vit pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Amen. Et soki likambo esili, nous allons passer maintenant na second point où il faut tosala expérience ya Pentecôte. Amen. Amen. Il faut makambo ezali na Pentecôte ezonga. Les neuf fruits de l'esprit, il faut ezonga katikati na biso, parce que c'est l'amour divin et peut venir seulement ndenge Jean Baptiste ayebisaki bango, alobi ete ngai naza koteya bino repentance, mais après moi il y a une promesse, celui qui nakoki même kodélier singa sapato na ye te, mais lui vous baptisera du Saint-Esprit et du feu. Amen. Amen. Baptisez bino du Saint-Esprit et du feu. Et c'est le moment aussi nous devons prier pour que Dieu déverse son esprit en nous. Kotala biloko wana nyonso te, ce sont des signes oyo Nzambe aprédire, des prédictions. Inondation ekozala, guerre faut ezala, makambo yango. Non, ce n'est que le commencement de douleur. Amen. Lingomba eza enlevé na quatrième sceau, c'est-à-dire maintenant le Seigneur a dit: quand vous verrez toutes ces choses, il est maintenant à la porte. Mais avant ya, il faut apambola biso, il doit nous bénir, il doit restaurer son église comme c'était au commencement. Amen. Et quand l'église est restaurée, ce n'est qu'à ce moment-là tokozala enlevé. Nde tomonaki le Seigneur va nous donner un nouveau cœur. Là, on va écrire, nous serons une lettre écrite. Ntango yo kopesa, bapesi yo, de l'abondance du cœur que la bouche parle. Bakopesa yo langue ya sika. La langue va parler de la parole. Amen. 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 Esika la parole parler, parce que Nzambe akomi na ebandeli, akomaki le 10 commandements dans plaquette moko ya mabanga, un cœur de pierre. Mais dit: vous, je vous donne un cœur de chair et j'écrirai mes paroles. Amen. Et de l'abondance du cœur, la langue va parler. Amen. Mais la langue va parler la parole. Amen. Ça sera la parole parlée. Amen. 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 C'est ça. Donc, tout ce que nous vivons ici, ce sont des prédictions. Mais la Bible dit: heureux soki bino bokogarde prophétie oyo. Nzambe, heureusement, asali biso grâce, atindeli biso mosakoli, afungoleli biso liloba na Nkolo. Liloba oyo ebombanaki na ntango na Daniel, babi: Daniel, bomba liloba oyo, mais na ntango na suka ekofungwama. Et nous sommes maintenant au temps de la fin où toute la parole est révélée. Ce n'est qu'après expérience oyo nous serons enlevés, l'enlèvement. Amen. Amen. Après enlèvement, ah, la Bible dit même Satan lui-même sera précipité sur la terre. Parce que nous, biso, tant que tozomata, ye bazobengana ye. Et il va, tant ye moko akomi na kati awa, ye moko kolo makambo avandi kati na bango. Voilà. Ah, c'est à ce moment-là il y aura des persécutions na ba oyo bato batikali. Dans ce moment-là, baguerre des étoiles oyo Abdias 1.4 ezali koloba ekosalama, parce qu'il y aura maintenant cet homme-là là, akozwa maintenant un cœur de bête. Amen. Amen. Oyo aza kokunza empire ya suka akozwa maintenant un cœur de bête. Ça, c'est la prophétie. Akozala so na mawa ya mutu te. Il va combattre, il va tuer, il va tout, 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 tout. Ça sera maintenant visible, mais le Seigneur a déjà pris les siens. Amen. Amen. Et Dieu nous exhorte tokoka kofabriquer te maintenant. Yo koluka te le temps, balobi ke le temps est proche, mais yo zela ba promesse na Nzambe ekokisama. Amen. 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 Oyebi Jésus azalaki na libota na ye. Bayebisi ye na bandeko na ye oyo babotama, mais yo ozosala makambo kaka na kobombana, mais fete ezali, kende mpe bamona yo. Amen. Kende mpe bamona yo. Yesu Christ alobi non, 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 mon temps n'est pas encore là. Amen. Amen. Mon temps n'est pas encore là. C'est-à-dire soki ntango na Nzambe ekoki nanu te, yo okoki kooblige Nzambe te agir. Amen. Voilà. Dieu agit à son temps. Ntango bango bakei, c'était maintenant le temps de Dieu, ye mpe alandi. Voilà. Amen. Amen. C'était le temps de Dieu. Ye ntango azwi liloba alobi ete oyo nyonso aza na mposa ya mai aye epai na ngai. C'était le temps de Dieu. Donc il faut attendre ntango na Nzambe ekokisama. Bomoni na fete kuna na Kana, ntango babongelaki masanga, mama na ye, mais kuna masanga esili, tusabi likambo nini? Mama oyo, mon temps n'est pas encore là. Amen. Mais ntango Nzambe abi te tano ye ekoki, alobi ete bozwa mena basani, bozwa mai, ebongwani vin. C'était le temps de Dieu. C'est-à-dire Dieu a son temps oyo aza koagir. Moïse akokaki koyeba asali oyo to akokaki kosala na mama na expliquer ye ndenge omoni obotamaki boye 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 boye, c'est bien beau ke yo vraiment oza wana, oza mwana elaka. Ayebaki yango, mais il devrait attendre le temps de Dieu. Ntango ya Nzambe nano ekoki te, Moïse abomaki moto. Alingi utiliser force. Mais quand le temps de Dieu était là, il a croisé la buisson ardent. Amen. Maintenant Nzambe akitaka, alobi ete tokende na yo, bato wana babima. C'était le temps de Dieu. Et bato moni lelo bazofabriquer ce qu'ils peuvent fabriquer. Il faut Nzambe abala ye yango. Kofabriquer eloko te. Attendez seulement le temps de Dieu. Ebi Abraham, Bible elobi ete azelaki mwana na elaka ti akomi mpaka, bazoseka, mais il savait que celui qui a donné la promesse est fidèle. Amen. Et au temps marqué, il accomplira. Et au temps marqué, Nzambe akokisaki likomi na ye. Et pour nous aussi, ne fabriquez rien. Le baptême du Saint-Esprit, ne fabriquez pas. Oh, kofabriquer ba fruit de l'esprit, ne fabriquez pas. Amen. Le Seigneur viendra lui-même. Amen. Ndeko atiela biso na ntango ya suko film ya William Branham. Omiti William Branham azoteya, azoteya, mais asalaki erreur te o parce que nazoteya e yo maladi telema te, azali kozela jusqu'à ce que maintenant il vous dit: l'ange du Seigneur est là. Amen. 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 Ti ntango ya ye, il donnait maintenant, il voyait. Le Seigneur a dit: le monde ne me verra pas, mais vous, vous me verrez. Amen. Là où deux ou trois sont réunis à mon nom, je suis au milieu. Tokomi ma au temps de la fin mpo makambo oyo ekokisama. Amen. La justification, ndenge tomoni te à travers l'œuvre de la croix, okoki kokondane motu te oyo asalaki boye, oyo asalaki. Soki aza na kati na Yesu Kristo, il est pardonné. Amen. Et Dieu ne lui impute même pas ses péchés. Yo mpe kotangela ye yango te. La sanctification, c'est dans la parole. La Bible dit: tout est sanctifié par la parole de Dieu et la prière. Amen. Amen. Cherchez la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Mais yo oza sanctifié te, nde oza sanctifié comment si tu n'es pas dans la parole? Il n'y a que ça dans cette parole révélée que Dieu nous sanctifie. Amen. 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 Même Yesu ateyaki yango: repentez-vous car le royaume de Dieu est proche. Ezalaki pembeni, mais le jour de Pentecôte, le royaume de Dieu était là. Amen. Amen. Bible elobi ete bato bazalaki, bahôpitaux ezalaki vide, la multitude accourait na bamaladi na bango. Bato boyo, ah, kuna azwi corona, eza te ndenge eza sikoyo. Bapesi témoignage, moto aza na corona, ye epai ya pasteur, pasteur aza kuna, ye koto oyo abi na kobondela ye soki na video ya conférence soki nini, ye moko azobanga azwa contact, ye avandi na chambre kuna mosika, ye oyo nakobondela mpona. Non, en ce temps là ils viendront et ils seront tous guéris. Amen. Et la Bible dit: tous ceux qui étaient venus en Christ, personne était rentré confus. L'Écriture dit: tous étaient guéris. Bahôpitaux ezalaki vide et le Seigneur veut restaurer Amen. cette vie maintenant dans son église. Et il nous demande seulement la prière. C'est le moment où l'église, l'église doit demeurer dans la prière, mais vous priez selon les promesses de l'heure. Amen. Voilà. Sur la fin du monde, comme bozela quand nous allons partir, nde bokomona makambo na bino. Mais nous, on n'en a même pas besoin pour l'instant. Pour nous, nous regardons que le Seigneur puisse confirmer le Fils de Dieu. Amen. C'est une promesse. Nous baptiser du Saint-Esprit du feu comme au commencement. Et il le fera. Parce que le commencement doit être comme à la fin. Amen. Amen. Le royaume qui était proche, mais n'est comme vraiment à la porte. Le Seigneur veut nous confirmer. Tobondela ete Nzambe apesa biso kaka motema ntango biso toza nanu kutu. Soki otali bandeko mosusu basi bakomi ba âgés, banda soki 1900 combien ateyaka kaka, mais il a la confiance que le Seigneur va agir. Amen. Il faut te remercier mpe Nzambe parce qu'il nous a donné les prophètes dans la Bible. Il nous a donné aussi Malachie 4, 5 à 6, Élie les prophètes. Il nous a donné aussi frère Franck. Ce sont des ministres qui nous ont apporté la parole, parce soki bango te, tokoki koyeba liloba te. Soki bayaki te, tokoyeba makambo te. Ce sont des choses oyo mangomba e bayebi te. Bakomona kaka libumu, l'homme va vivre de pain. Bakopesa mapango, batondisi. Ntango beyeba makambo ekobanda, otiki na mapango, okimi. C'est ça l'expérience de l'Ukraine, c'est une guerre. Mais omonaka mpe même oyoka na baituri wana, c'est une guerre mais créée par des gens. Eza eloko te. Moto oyo bato wana nyonso okomona lelo, soki omoni bitumba eza kuna, mwa kimi ekoti kuna, parce bato babundisa, batiaka mbongo na bango mpe kaka baza kuna. Batiki na bino mwa moke, baki mpe nanu ngolo ya monene pour que le quatrième sceau puisse s'accomplir. Mélange ya lukuta, mélange ya makila, mélange ya bateka, baboma. Ils n'ont pas pitié. Diable akoyoka. Bible elobi yo kufa, ata yo ozalaki frère, okufi, problème eza te, votre âme ekozala sauvé. Amen. Amen. Parce que tu es dans la parole. Ça fait mal, mais la parole doit s'accomplir. Amen. Matthieu 24, makambo oyo Yesu aprédire et prédiction, c'est que s'accomplit maintenant dans notre yeux, dans na ntango na biso. Amen. Amen. Abanzi tosololi mwa mingi, tozwa bino mpe temps mingi te mpo abokoka encore koméditer sur la parole. Tokokɔta na nzela ya liloba ya mabondeli. Frère na biso Bwalo oconduire biso conformément à la parole. Amen. Amen. Conformément aux promesses. Tobondela Nkolo ete akokisa bilaka na ye katikati na biso, mpe ye azali fidèle. Bible elobi te celui qui a donné la promesse est fidèle et il le fera. E tokomi mena na suka, na suka, na suka. Makambo oyo balakisaki mosakoli, bapesaki biso yango, ekomi kokokisama. Que Dieu vous bénisse. Amen. Dans le saint nom de Jésus, amen. Amen. Toza na esengo mpo makambo oyo biso toyebi, bamosusu bayebi yango te. Toyebi yango mpona nini? Par révélation. Lokola batindaki prophète, prophète ntango ayaka na kolakisa bato mabombami. Alors tokotelema kolandisa na liloba oyo touti koyoka, tosambela. Éternel Dieu, notre Père, nous avons écouté ta parole à travers ton serviteur tout de suite. Dieu, nous savons que nous ne pouvons forcer, nous ne pouvons pas faire ce que nous nous voulons, mais nous devons attendre. Nous devons attendre comme Moïse avait aussi attendu. Nous devons attendre comme Abraham avait attendu. Puisque Dieu, tu es fidèle à ta parole, oh Dieu. Nous avons entendu ta parole. Que cette parole que nous avons entendue puisse avoir de la place dans nos cœurs. Puisque nous n'avons pas maintenant le cœur de pierre, nous avons le cœur de chair. Et tout ce que nous allons faire sortir, que ça puisse venir de toi, oh Dieu. Oh Éternel, bénis chacun de nous qui a écouté cette parole. Bénis chaque frère, bénis chaque sœur, oh Dieu. Que tu puisses nous conduire par ta propre parole, comme tu avais conduit Abraham, comme tu avais conduit Moïse, ce prophète puissant. que tu avais envoyé sur cette terre. Et nous, nous devons le faire selon tes promesses. Notre promesse pour notre temps, c'est la restauration de toute ta parole. Oh Dieu, nous voulons que nous puissions expérimenter cette parole. Oh Dieu d'amour, merci pour tout ce que nous avons entendu. Merci dans le nom de ton Fils Jésus-Christ. Amen. Lokola tozala bato ya kotelema, tosambela mpona baninga na biso bazali na bapasi, bazobela, baoyo baza na ndako bazwi temps ya koya koyoka liloba oyo ya kitoko, tosambela mpona bango. Oh Dieu notre Père, nous savons que tu es la parole. Cette parole ne vient qu'un prophète. Nous avons vu Jean en train de crier dans le désert. Il criait puisque c'était une parole promise. Nous avons vu Marie qui attendait cet enfant, le fils, et il avait eu. Dieu, toi, tu es lié toujours à la promesse. Et voilà tes enfants. Il y a ceux-là qui ont des peines. Il y a ceux-là qui ont des problèmes. Oh Éternel, tu es le seul à répondre à tout ce que tes enfants te demandent. Puisque dans ta parole, tu as dit, qui d'entre vous, si son enfant lui demande les pains, lui donnera la pierre? Qui d'entre vous, si son enfant lui demande les poissons, lui donnera les serpents? Vous qui êtes mauvais, vous savez donner de bonnes choses à vos enfants. Mais moi qui est l'Éternel, c'est vrai, tu es l'Éternel, tu nous donnes tout ce que nous voulons. Ce que tu nous donnes, c'est une vie. Cette parole que nous avons écoutée, c'est une vie. Dieu donne à tes enfants ce qu'ils désirent. Puisque cette chair a besoin d'être nourrie, d'être vêtue, oh Dieu. Ainsi tous tes enfants, au nom de ton Fils Jésus-Christ. Amen. Amen.